Bolanda émission ya Mama Bijou na mokolo ya lelo. Ngai ndeko na bino ya mwasi na nkombo ya Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or nayaka pamba pamba te. Soki nayeba eseke nayeli bino lisolo obe naye kolambela bino lelo. Mama Bijou d'Or naye na émission na ngai ya amser oyo na prometaki bino, oyo ezalaka chaque dimanche. Mama Bijou d'Or lelo naza na 5 personnes oyo bakoleka na émission ya lelo. Naza na 4 filles, nono, 4 garçons na mwana mwasi moko. Nalobaki mingimingi 5. Soki tokomi na 6, il faut Mama Bijou akata émission na deux parties. Mais lokola bazali 5, na kosala yango nyonso tu na nini moko mpona bazali 5. En tout cas, bolimbisi na bandeko nyonso oyo baomona baémission na bango na journée ya lelo dimanche te, parce que Mama Bijou akomi kotrier bavideo. Soki osaleli ngai video eza na son malamu te, na kolekisa yango te. Soki osaleli ngai video eza na image malamu te, en tout cas je suis désolé, na kolekisa yango te. Na kolekisa kaka 5 personnes oyo na trier na mokolo ya lelo. Mama Bijou d'Or abakiseli bino émission na ye oyo ekozala chaque samedi. Eza émission ya bastar, eza émission ya bapromotion, eza émission ya bapublicité. Mutu nyonso tu oza na olingi osala mwa promotion ya nzembo na yo, luka Mama Bijou d'Or. De lundi ya vendredi, pesa Mama Bijou d'Or video na yo. Mama Bijou d'Or akosalela yo promotion ya nzembo na yo ou bien promotion ya mosala na yo. Eza kaka mpona bamusicien te, eza mpona bandeko na ngai oyo basalaka théâtre. Osalaka théâtre na yo moko, donc ozomona ke wi gaz ediminuer, bato babosana yo, yaka leka na émission, totia yo na net. En tout cas, tozongisa gaz wana oyo esila. Oza na besoin bato bayeba yo, obandi mosala na yo sika, luka Mama Bijou, salela Mama Bijou video, yebisa mama, yebisa bato bayeba yo, pesa mwa donc pesa mwa identité na yo, bimisa mwa mosala na yo, tala na yo oyo ozalaka nango, bato badécouvrir soki ozali nani. Donc eza mpona bato ya théâtre, eza mpona bamusicien, ezali mpe mpona donc bajoueur bazalaka na yo, moto osalaka boxe, osalaka na yo catch, osalaka yo na yo nini. Eza vraiment kaka mpona bastar. Et puis tobakisi mpona bapublicité. Donc soki oza na publicité ya eloko na yo, oza na besoin basalela yango publicité na Mama Bijou, opesi Mama Bijou d'Or video na yo ya eloko na yo esika ezali. Donc soki mpe olingi, obengisi Mama Bijou sur place, Mama Bijou d'Or bosali publicité bino mibale ensemble. Mais nakolekisa yango kaka samedi. Donc samedi eza kaka journée ya bastar na journée ya bapublicité. Donc numéro na nga eza na se. Moto nyonso oza na besoin ya kocontacter Mama Bijou mpo asalela yo promotion ya eloko na yo, kosalela yo publicité ya mosala na yo, en tout cas luka ngai na numéro oyo ozomona yango na se. Donc wana ezali kaka mpona chaque samedi. Émission na biso ya baamser ezali kaka mpona chaque dimanche. Donc lisolo, moto oza na mposa ya kopesa Mama Bijou lisolo, pesa Mama Bijou lisolo na yo. Mama Bijou akobeta lisolo na yo kaka vendredi. Donc vendredi nde nakobeta lisolo ya motu nyonso oyo akopesa nga, nde nakobeta lisolo na ye vendredi. De lundi ya jeudi, toza na bajour oyo tolambaka, tolakisaka barecette. Nasi motu nyonso tu bokocomprendre ndenge Mama Bijou d'Or aclasse mosala na ye. Bocontacte Mama Bijou d'Or, bozala jamais déçus. Lelo tozali na 5 personnes oyo bazoleka na émission ya Mama Bijou ya baamser: 4 garçons na mwana mwasi moko. Nazotiela bino ndeko na ngai ya mobali na nkombo ya Didier Mbongo. Et puis nazozongela bino mpona koyebisa bino kie Didier Mbongo. Bodécouvrir Didier Mbongo. Bana basi, bozala wana, bosimba babic mpona kokoma numero ya Didier Mbongo. Ye wana mobali kitoko na tie. Mbote na bandeko tu oyo bazwi occasion oyo bakolanda émission na biso oyo epai ya mama na biso Bijou Mosi. Donc nga mpona se présenter, nkombo na nga eza Didier Mbongo. Nazali réalisateur de profession, caméraman, monteur vidéo et puis designer, résident na Kinshasa, na République démocratique du Congo. Nasali baétude na nga primaire na collège Christo Molobeli, puis baétude secondaire nga nakosala yango na groupe solaire de Mongafula, GESCOM, et puis naya kosala esika nazwaki mpe diplôme. Et puis et après naya kosala bauniversité na nga kaka na Congo, nde esika naya kobima réalisateur de profession. Mbongo en fait azali cadet d'une famille de deux garçons. Donc toza deux, moi je suis le cadet de la famille. Dimon aza célibataire. Naye lelo mpona koluka kaka âme sœur oyo Nzambe akotinda to oyo esprit na ekobeta ki as'intéresser na nga. Donc euh, bacondition eza mingi te, econdition eza kaka fo ayeba Nzambe, azala chrétien, ayeba vraiment Nzambe na vrai sens du mot. euh, de deux, il faut azala kaka moto moko asolaka bien, ayebi korespecte nature, et puis ayebi kotosa barègle ba, ba, ba barègle ya mokili ndenge esengaka. Donc c'est avec lui ou c'est avec elle nde tokosala euh, relation na. Donc euh, âme sœur na nga, peu importe pays, peu importe esika ozali, soki kaka nde alobi ke non, azalaka chrétienne, azalaka moto azorespecte oyo mokili, oyo Nzambe azosenga. Donc euh, akoki kocontacte nga na numero na nga, ezali plus 243 90 46 27 631. Je répète, plus 243 90 46 27 631. Wana eza WhatsApp et puis appel normal. Donc soki obengi, okozwa frère na bino Diembongo. Je peux pas terminer sans pourtant remercier euh, la grande dame, hein, donc euh, la maman, et bien la big mama, euh, Bijou Mossi depuis Allemagne. Donc bambote trop esika ozali, merci mpona occasion, merci mpona émission kitoko oyo osali mpona ko aider biso toluka ba âme sœur partout bazali. Check check, merci. Eyindaka mabe. Wow, wow, wow. Âme sœur ya ndeko na ngai Didier Mbongo, esika ozali, oza ya kosepela. Mobali aza kitoko, nayebi ke ozwi deja libero, ozwi deja position mpona ozwa deja numero ya Didier Mbongo. Numero ya ndeko na biso ya mobali na nkombo ya Didier Mbongo ezali 00243 90 46 27 631. Na bandeli code ya Congo 00243 90 46 27 631. Amsera papa na ngai Didier Mbongo monana. Papa na ngai Didier Mbongo abotami na famille ya deux garçons. Papa na ngai Didier Mbongo azali réalisateur, mobali mutu eza kosala. Papa na ngai Didier Mbongo alobi âme sœur na ye ayeba Nzambe, parce que balobi mwasi soki ayebi Nzambe te, mobulu. Alobi âme mwasi na ye ayeba Nzambe, atosa, azala mwasi moko atosaka mobali, azala mwasi moko azali soumise, azala mwasi malamu, parce que ye azali mobali malamu. Bokosala couple moko ya kitoko, parce que papa na biso mpe abangaka Nzambe. Donc âme sœur ya papa na ngai, ya âme sœur ya papa na ngai Didier Mbongo, esika ozali, oza ya kosepela, parce que ozwi un beau garçon, mobali mutu eza kosala. Kohésite te, benga papa na ngai Didier Mbongo, okosepela. Mama Bijou aza na besoin azala marraine, naza na besoin bobima bosala batémoignage ke grâce ya Bidor TV ndenga na bala. Nayebi ke ekosimba, parce que kala mingi te. Sikoyo nazotiela bino limero ya ndeko na ngai ya mobali na nkombo ya Junior. Botuna nga Junior nini? Junior Mobutu. Yoka nkombo, oyebi nkombo wana te? Junior Mobutu eyindaka mabe. Mokomosu na kozwa Junior Kabila awa. Botala Junior Mobutu, après nakozongela bino, napesa bino numero ya papa na nga Junior Mobutu. Junior Mobutu. Bonjour la famille, moi c'est Junior Dao Mobutu, gradué en communication et puis aujourd'hui naza chroniqueur YouTube. Donc en fait lelo soki naza awa, nazoluka mwasi nyonso surtout oyo âge na ye ezovarie de 30 jusqu'au-delà. Son habit de 30 jusqu'au-delà, donc âge na kosuka, donc bah, 40 45, donc 40 45, donc bah, âge oyo basi oyo nga nazoluka vraiment. Donc pour na relation moko amoureuse, donc pour la relation amoureuse vraiment, donc contactez-moi dans mon numéro plus 243, donc 85 132 88 90, plus 243 85 132 88 90. Donc soki omoni ki oza intéressé, donc okomeli nga, ocontacte nga na numéro oyo napesi bino. Merci. Donc naza vraiment disponible na ba Oyo nyonso tout âge na bango ezo varier de 30 jusqu'à 45 ou soit 50. Donc tosuki wana. Vraiment, je suis disponible. C'est vraiment pour une relation amoureuse et puis sérieuse. Donc vraiment lelo omoni donc moto nyonso to azalaka na besoin azala na motu moko boye oyo bazopasser relation moko eza sérieuse. Vraiment, je suis là disponible, contactez-moi et puis donc je suis opérationnel, je suis opérationnel à tout le monde oyo baza intéressé na demande nanga na to na offre nanga. Merci beaucoup. Ok, bomoni papa na nga na kombo ya Junior Mobutu. Nazopesa bino numero ya Junior Mobutu, âme sœur ya papa na ngai Junior. Esika ozali, oza ya kosepela, zwa déjà papier, zwa déjà bic, okoma numero ya papa na biso na kombo ya Junior Mobutu. Numero ya Junior yango oyo: 00243 85 13 28 890. Numero ya Junior Mobutu, nazokoma yango na se na bandeli: 00243 85 13 28 890. Papa na biso na nkombo ya Junior alobi babotami na famille ya 5 personnes. Junior Mobutu azali troisième de la famille. Junior Mobutu avandi na Bandal. Junior Mobutu alobi mwasi na ye, âge ezala à partir ya 30 ans komata ntina ba 45, ekoki koleka nango mwa mokie, mais à partir ya 30 ans. Ye moko ayebi pourquoi alobi mwasi na ye à partir ya 30 ans. Papa na biso Junior Mobutu atangi baclasse na ye ebele. Papa na biso Junior Mobutu alobi mwasi na ye mingi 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 kaka oyeba Nzambe, ozala mwasi moko soumise. Donc mwasi ya papa na biso Junior Mobutu, oza ya kosepela parce que mobali aza wana, aza mobali kitoko. Alobi mingi mingi mingi, makambo mingi okoyeba yango na privé. Numero na ye ya telefone ezali numero wana, ezali numero ya WhatsApp, ezali mpe appel. Nakokoma yango na se. Benga papa na biso Junior Mobutu, okozala jamais déçu parce que mobali aza wana. Mama Bijou nalobi bobukana te, libala ezali na Bidor TV. Naa na posa ya kozala marraine. Nazotiela bino sikoyo ndeko na biso ya mobali na nkombo ya Juma. Nakotiela biso papa na biso na nkombo ya Juma et puis nakoya koyebisa bino kie Juma. Bonsoir, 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 bonsoir bandeko na nga nyonso. Nkombo na nga ezali Juma, nkombo na nga ezali Juma Fade. Naza justement na commune ya Lingwala, na Kato 142. Nkombo na nga ezali Juma. Justement, nayokaki sango mpena ya émission ya mama na biso oyo azali kosunga peuple. Justement, naza na pusa ya mwasi moko ya kitoko na niveau Europe, na niveau Asie, na niveau partout. Oyo naza na posa mpena ya mwasi. Je suis célibataire, nazali de donc à ma part mpenaki ya kosenga eloko oyo naza yango mposa. Yango wana nasali video oyo, yango wana natindi na émission ya mama na biso ke naza kondima te ke nakoki mpe kozwa, mais soki namoni nde nandimi. Nkombo na ngai ezali Juma. Nazopesa bino banimero na ngai ya telefone. J'ai deux numéros, Orange na Vodacom. Ezali plus 243 89 20 21 984, plus 243 89 20 21 984. Na bandi susu deuxième numéro na nga encore: plus 243 82 160 10 21. Nasengi mpena na mwasi oyo nyonso to Nzambe oyo akotinda wana motema moko ya bien, oza na comportement bien. Donc naponi ekolo te, naponi ekolo te. Donc nyonso tu oyo akomonana, oyo Nzambe atindi pembeni na nga, na kondima ye. Yango wana nasali mwa bavoice oyo natindi ete elekana, bato mpe bamona mpe namona ke oui, ke basi mpe baza oyo mpe bazoluka mibali. Biso mpe yo tomonani, biso mpe tozoluka. Soki Nzambe asangisi biso, ekozala malamu mingi mpena. Merci beaucoup. Na rappeler bino susu ke naza na posa na bino basi ou bien mwasi ya kitoko. Merci beaucoup. Wow, ya munene kwei. Donc bomoni papa na biso na kombo ya Juma. Nazopesa bino numero ya telefone ya papa Juma. Bongo nameka koyebisa bino ata deux paroles makambo oyo papa Juma atindi nga nayebisa bino. Numero ya papa Juma ezali 00243 89 20 21 984. Na bandeli na okoma ngo mpe na se awa. Numero ya papa Juma ezali 00223 89 20 21 884. Donc papa Juma alobi ye mwasi na ye kaka azala kitoko, mwasi na ye ayeba kaka korespecte mobali. Donc ye akipe na ye ekolo te, okoki ozala ekolo nyonso tu soki Nzambe atindaki kaka yo ozala mopanzi na ye. Bima na canal ya Bidor TV, na canal ya émission oyo ya ba amser. Mwasi na ye bima aponi te, aza vraiment exigeant te, mwasi na nga azala boye, mwasi na nga azala boye. Non, mwasi na ye azala kaka kitoko kitoko mpe kaka lokola mama Bijou. Mwasi na ye azala kitoko, donc ye alingaka kaka basi ya kitoko. Aza wana, aza célibataire, nano abali te, nano aboti te. Alobi âme sœur na ye makambo mingi okoyeba yango na privé. Benga papa Juma bosolola, parce que azoluka mopanzi na ye oyo Nzambe akotindela ye à travers Bidor TV. Sikoyo nazotiela bino papa na biso na kombo ya Star Love. Papa na biso Star Love azali star, bosi boyoki kombo ya star, bodécouvrir papa na biso Star Love. Comme ça nazonga na bapesa bino numero ya papa na biso Star. Bonjour, bonjour partout dans le monde. Naye kosala mission oyo na chaîne ya mama Bijou d'Or parce que naza koluka mwasi oyo nga na kozala na ye. Mboka nyonso ozali, naza koluka mwasi partout dans le monde. Contacte ngai na numéro oyo plus 243 89 54 933 26. Aya numéro nanga contact, soki obengi nga ozwa nga directement. Eza mpe numéro ya WhatsApp. Mwasi aza na posa na nga, abenga nga na numéro wana parce que nazoluka mwasi oyo nakozala na ye. Chaîne ya mama Bijou d'Or TV, chaîne na eza Bidor TV. Bosabonne massivement, bosabonne massivement na chaîne ya Bidor TV ya mama Bijou. Chaîne moko eza kopesa bilengi ya makasi, chaîne moko eza goût kitoko. So bosabonne nango ekosala bien makasi, ekosala bien makasi chaîne wana, bosabone yango. Ngai nazali na ngai, naza mpona bino basini oyo baza na besoin na ngai, bakontakte ngai na nimero wana. Naza koluka mwasi mama Bijou d'Or, chaîne moko kitoko, chaîne nango kombo nango Bidor TV. Bosabone massivement, bokomona bavisibilité ya kitoko na chaîne na ye. Ngai yo naye kosabone, hey! Naye kosala émission epai ya mama Bidor TV. Mwana mwasi aza na besoin na nga, contacte nga na numero na pesi bino. Ngai oyo nazawa naoluka na nga mwasi oyo aza na besoin na nga, abenga nga na numero wana kaka na chaîne, na chaîne YouTube oyo ya mama Bijou d'Or TV. Bosabone, omona eza kitoko vraiment makasi ya kitoko, chaîne moko alengi zoom. Ok, bomoni papa na biso na kombo ya Star Love. Papa na biso na kombo ya Star Love, napesa numero ya telefone ya papa na biso, eza appel, eza pe WhatsApp. Papa na biso avandi na Kin, na Congo. Numero na ye ezali 00243 89 54 23. 326. Numero ya papa na biso, papa na biso avandi na Barumbu. Papa na biso bazali 6, azali mwana suka, azali cadette. Papa na biso alobi ye nanu aboti te, ye nanu abali te, aza vraiment célibataire, aza na mwana te, aza na engagement moko te. Oyo moto akoki koloba ke mwana star yeyo, non, nanu aboti te, azoluka mwasi mpo babandela vie na bango bango mibale. Mwasi okoki kozala na mwana, okoki kozala na bana, me ye aza na mwana te, akoyamba mwana na yo. Donc ndenge akolinga mama, ndenge mpe akolinga mwana ou bien bana. Soki mpe obota te, azali wana azozela mwasi ya vie na ye amonana à travers Bidor TV na chaîne oyo ya émission ya ba âme sœur oyo bato baza ya kosepela, bato bazozwa ba coup de fil, bato baza na ba projet déjà ya kobalana. Mama Bijou d'Or alobi pourquoi pas azala marraine, pourquoi pas un jour bobima awa mpona kopesa témoignage ke grâce à Bidor TV, grâce à émission na biso ya ba âme sœur, nazwaki mwasi, nazwaki mobali. Sikoyo naza kotiela bino ndeko na biso ya mwasi. Nalobaki lelo baza 4 garçons, nasi nalekisi 4 garçons, totikali na fille moko. Ndeko na biso ya mwasi na nkombo ya Huguette. Mama na biso Huguette aloba na se. Donc âme sœur mama Huguette, donc obanda kotia litoi mpenza makasi mpo aza na mongongo moko wow. Natieli yo mama, natieli bino mama Huguette, nazozongela bino mpo napesa bino numero ya telefone ya mama Huguette. Bonjour, bonjour, bonjour. Ngai nkombo na ngai Huguette Lukoki. Nafandi na commune ya Ngiri-Ngiri na baba ya Ngambi. Nazoluka vraiment de ma vie, nazoluka vraiment oyo akozala producteur ya chaussure na nga. Vraiment je suis là vraiment na caresser même ba déception kutana na mama bolingo, même ba blessure intérieure, peu importe makambo akutana nango, même aza wapi, même aza wapi, moi je suis vraiment là pour caresser. Naza na mpona caresser motema na yo. Soyez vraiment les bienvenus na cœur na nga. Na priaka nakoyamba vraiment na motema moko, motema mokota. Je t'aime vraiment beaucoup, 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 beaucoup. Bisika nyonso ozali, vraiment Nzambe na nga apambola yo. Nazozela yo na maboko kofungwama, nazozela vraiment. Même ozala même badecevoir yo, okuta même na mambo ebele, olobaki non, nalinga su te, nalinga su te, eto eto, yaka mpa na nga kocaresser motema, kosime yo, bébé na nga, place nyonso oza. Soyez les bienvenus vraiment na motema na nga. Je t'aime, je t'aime vraiment dans tout mon cœur, ton courir. Ozala vraiment décidé. Moi, je suis là pour caresser. J'attends beaucoup, bébé. Waouh, waouh, âme sœur ya mama Huguette, oza ya kosepela. Ozwi mwana mwasi moko, okozwa mwasi ya kitoko oyo alobi ye mingi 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 kaka tendresse. Esika nyonso tozali, so oza na badéception, ye azali wana kosilisa oyo badéception nyonso. Ye tendre ya suka, donc aza na tendresse moko. Donc nao namona tendresse ya boye te na basi. Âme sœur ya mama na biso Huguette, nkombo na ye Huguette Lukoki. Mama Huguette Lukoki avandi na Ngiringiri. Na asi oza wana déjà ozozela numero ya mama Huguette, bengai, okozala jamais déçu. Mwana mwasi malamu, mwana mwasi kitoko. Omoni ndenge ndeko na ngai ya mwasi aza jolie, aza belle fille. Nazopesa yo numero ya mama na biso na nkombo ya Huguette Lukoki. Numero na ye eza code ya Congo 00243 85 16 39 499. Benga mama na biso Huguette, ozala jamais dessus. Numéro ya mama Huguette yango oyo 00243 85 16 39 499. Mama Huguette, benga mama Huguette. Mama Huguette alobi mama Bijou à travers Bidor TV na na posa mapamboli na nga emonana. Nayebisaki Nzambe année oyo ezala année na nga ya mapamboli. Nga mpe nayebisi mama Huguette amen, parce que Nzambe akosala. Mama na biso Huguette, donc bazali 7. Mama na biso Huguette aza mwana ya liboso. Donc bazali 7 na famille na bango, azali mwana ya liboso na libumu ya mama na bango na papa na bango. Donc mama na biso Yvette alobi aza na mwana na ye. Mwana na ye azali na 6e primaire, azokende na première CO. Alobi aza na mwana na ye, mobali oyo akolinga ye, alinga ye na mwana wana. Aza basi oyo bazalaka te ke abota après abombi mwana. Non, aza na mwana na ye. Mwana na ye azali na 6e primaire. Alobi linga ye, âme sœur na ye, siko ozoyoka ye. Linga ye na mwana na ye ya mwasi, donc un jolie fille oyo kobokola. Mama Huguette alobi benga ye, aza na mwana na ye, aza mwasi moko atambolaka na kobuka lokota te, asi abota, aza na mwana na ye moko kaka ya mwasi, aza na 6e primaire. Mama na biso Huguette alobi vraiment azoluka numéro ya chaussure na ye à travers Bidor TV, aza na besoin ya numéro ya chaussure na ye. Donc alobi mobali na ye okozala jamais dessus parce que azala vraiment na tendresse, ayebi ndenge nini ba soignaka mobali. Mama na biso Yvette alobi ke azali mutandu, aza mutandu 100%, mama na ye mutandu, papa na ye mutandu. Nayebisi bino déjà commune na ye, avandi na ngiringiri. Mwana mwasi bomoni ye, mwana mwasi kitoko, aloba na se, aloba malembe, alobi ye nde vraiment côté douceur, tendresse aza nango. Donc âme sœur mama na biso na kombo ya Huguette, nayebi ki oza déjà ya kosepela parce que mwasi na yo azozela yo na maboko ya kofungwama. Alobi année oyo eza année na ye ya mapamboli bima, parce que ayebi ke année oyo ye akozwa numéro ya chaussure na ye, akozwa âme sœur na ye. Yango wana nalobi ke mama na biso Yvette apambwama na travers Bidor TV. Nga naza na besoin ya kobalisa, naza na besoin ya kozwa ba témoignage ya malamu. Un jour bobima boloba ke grâce à Bidor TV, grâce à émission oyo ya ba âme sœur, nga nakutana na numéro ya chaussure nanga. Nasi mpona lelo tosuki wana, nalaki na bimiseli bino 5 âme sœur ya mokolo ya lelo. Nabandaki na papa na biso na kombo ya Didier Mbongo, naye kotiela bino papa na biso na kombo ya Junior Mobutu, naye kotiela bino na papa na biso na kombo ya Juma, naye kotia lisusu papa na biso na kombo ya Star Love, naye kotiela bino lisusu mama na biso na kombo ya Huguette, Huguette Lukoki. Ba âme sœur, mwana mwasi nyonso to esika ozali oluka mobali, mibali eza na frontière te. Mingi mingi bandeko na biso ya Congo bazo signer na bango parce que bango balobi mingi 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 vie na bango etali bango. Bazo signer na bango parce que bazo luka ba âme sœur na bango esika nyonso to bazali babima. Donc bandeko na nga oyo bovandi na Europe, ozalaka na Belgique ozoluka mwasi, salela mama Bijou d'or video moko ya mokie kaka ya mokie, okolemba ba peine yebele te, se présenter, yebisa bato kombo na yo, lobo ozoluka âme sœur et puis opesi numéro na yo ya téléphone, parce que sa vidéo mama Bijou d'or mwa sala mosala na ye ezali te. Mingi bazobenganga, bazoloba mama Bijou sikoyo vidéo sikoyo, donc bazobanga, bazoboya kaka mpona vidéo. Mais na osala nini sans vidéo? Po mama Bijou moto abenga bino te, bato bazobenga bazouta par-ci par-là. Fille moko azalaka na banda la zwi bapele ebele ya bana France. Mama Bijou ayebi bato yango te, mais babimi na bango, batali émission ya mama Bijou d'or oyo ya ba âme sœur, bazosepela na bango, bamoni mwa, amoni mwasi asepeli na ye, abengi. Comme mpe ndenge natie ba âme sœur ya lelo, bato oyo bakobenga bango mama Bijou ayebi bango te. Nayebi ke à travers Nzambe oyo mama Bijou asambelaka, bato oyo 5 bakozwa appel. Moto oyo oza na kati ya ndako ozoyoka soni, en tout cas sala makasi, salela mama Bijou d'or vidéo, pesa ye alekisa na émission na ye ya ba âme sœur, parce que yango nde makambo. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou naye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna bovanda kuna. En tout cas tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti, bakiti normal, ba divan tochange, tochange pe salle à manger. Epa na biso nde mosala, donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine wumela wumela, botala salon na biso ndenge tochange bakiti, tochangeli bino pe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre salon cuisine, ekomaka pe 2 chambres salon cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais d'ici. Merci.